Ndako swa kitoko boye ya Aisha lelo libala no. Yo na bilobaloba eza parfum. Parfum ngo solo eh, eleki ya ba mwali. Wana biloko ya poto. Nasombi yango na Balekaz cosmetique. Ya Aisha tianga peti. Esili deja zwa mulangi yango wana ke esakana nango. Esili sundeni. Ozongi swa sava basanti. Nkuli lamuka okende classe. Mais apesa biso devoir tolamuka 9 heures. Yo na ba devoir. Bonjour koko, kuli aza. Mwali, osali devoir te. Devoir? Devoir oyo wapi? Ya kolamuka 9 heures. Yo kutu longwa, mais akotelaka yango atya yo bapo ebele. Yo kanisi nayebi te. Akotelaka nga wapi? Yo nde ozala no mayele te. So akotelaka yo te, mpo wana epesa biso kaka français grammaire. Kasi mpo ayebi ngai azala na grand-mère te, azalaka na grand-père. Nkuli osani. Ozomona te nasaka mnyo. Nga nasaka so na bajeune na bino te basombeli nga voiture. Ii, lakisa. Bebe to andola esongo epa na nga. Oh, naboyi ndo comme songo salite. Bebe to nini? Mwali, to andoko na bino asomba moto, esa ndola esongo epa bino. Ala sango epa papa Isama. Eh, omoni? Naboyi na joue na ngai. Kende pe wandosaka nsu na biso te. Nandimi, yo pe kolia pa biso te. Bongo aliaka epa na yo. Naliaka epa ma Vero. Kuli, ovandi mawa boye nini? Lo anniversaire na nga. Anniversaire na yo? Mais sepela te. Omomo ya matama wana bakote papa ambuta. Obetaki yo jour wana? Abetaki nga tobundaki yo. Lopa anniversaire na ye. Twamso mobimba yanga moko tuna te nalia. Jabo ya nefe kutu papa mela ndambo atikela nga. Ti jour anniversaire na nga feka tukabola na ye. Siko boki wapi? Nakebisa ye ba changer jour. Nkuli yo 7 fois 7 otie égale combien? Monsieur moko alobaki 7 fois 7 égale combien? Sikoyo nga atie combien atie nga 0. Mayele eza te kaka kobundisa mwana bato bakoti sika na quartier. Mwana wana ye moto abandaki ti. Azalaki koba noko na bango aleki koko bosau na mbongo. Ke noko na bango azala na ndako ya monene. Soki aza na salon po akende na chambre azwa voiture. Yo po ndimi. Nandima wapi? Noko na bango aza na mbongo osomba voiture. Akende na chambre na transport oyo. Ozosala devoir. Mais alobi to mpo na ye moko totia wana ba point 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 oyo. Oka mayele te mpo na nini? Balobi tia e ya accent grave. E ya grave. Nazomona eloko ya grave na ba e oyo te. Mutombo kutu jour wana koya na babukani mais amonaki yango grave te. Ebongo kaka ba e oyo nde amona yango grave. Yo, baloka yo. Awa balobi tia kombo ya president. Mais na tie te. Otie kombo ya pamba. Bakisa son excellence. Son excellence eza kombo na mboka. Kuli, ozalaki wapi? Na bona na mona nte. Nakendaki epa mama leki na biso. Biso mpe tokende epa noko. Tozala mpe bisa molai. Biso maleki na biso ngozwa ndako mosika te. Popesa bato mboka transport te. Kuli, bebe tolobaki oyo ozala lokoso lia epa bango. Ayesa bino bongo. Ye to aliaka paipai na biso nga afingaka ye. Tika nde lokoso yi. Yukutu koloba te pa bino bokaba te. Tina na wali bolambaka na kati ya ndako. Ah, yo na fete na biso olia te. Fete oyo wapi? Matanga bebe to bapesa bato ku maboke. Biloko ya popcorn. Fete mama babima na nzembo ya franc congolais. Eke kuta pa bebe to boza te. Kuli to nani? Omoni mwana na bakoti papa muyaya. Oyo abetaki yo jour wana. Loba bien, tobundaki yo. Eh mwana wana aza na ba moko. Aza pe na velo. Tozalaki na bebe to kuna. Tolia kutu grata na yaya na bango. Bino pe lokoso, moto akotika kala te. Ebongo ntango lia ti fufu ameli ye mpo babebe tonga alobaka. Bongo compare bango na maveo. Nga na maveo tobandi mosika. Maveo so babindi akobomisa biloko epai ya biso. Eboye mpo bachile yo. Olia epa bonjour atongo tobima classe avant. Ebongo aliaki na volonté na nga. Papa bango azala soda. Nde asali nini? Ebongo vraiment soda tie bilo na mesa abengi yo. Yo oboya.